bato ya mokili bokamwa te soki lelo Dr Alphonse akomi producteur ya bafilme buzoba nini wana yo obanga buzoba te kuma mozosala soki ozali mosene ya nzambe okosala ngo te papa na ye mpe apa na yo te osoyelongoka awa paster à l'hôpital de Monique. Pasteur à l'hôpital. Maman, ça, tant qu'on a la benzo na ye, abimisi nga pa na mbeto. Tant qu'on a la posa na ye, akeko sa service pas faire moko bataille moko pezala. Shikonga natika milimo ya bato ekufa. Natika milimo ya bato ekufa po. Oyo za na besoin. Ngopa mututa nga na posa na yo. Buzoba. Nga na posa na yo. Buzoba ne. Buzoba na nzambe oyo silika na balabala te. Meza mama balabala te za mama ndako. Il faut nandako bovandi boyokani to soli non c'est rozala bien mais ngala zokendo te na paroisse à São Paulo na yebisi tovana na kosola elle ne veut pas to yenzela nzela na mutu ketukutu etikali kuna papa ta yo moko makambo to se gosi eleka awa nga peza na mbeto abimisi nga na mbeto ko ko sa service papa ata yo moko ezalaka ata yo moko papa ce n'est pas normal pasteur c'est parce que yo komi na mpanzi na ye non mais oui na comprendre te nalobaki na yo mukoto zalaki ke makambo oyo na yo mosai na nzambe za malamu te moi esika tokomi bon malgré nazobima mais na préféré tokoma na ndako tozonga comme ça tosola makambo esila bon soki tokoma na ndako ye lokola ye oswanisanga nzela aotikala o yo ya osola na otikala te lokola asakanya nga na mosali na nzambe buzoba o non pasteur non mon frère akotikala awa tokokende kosolola epa na ngai collègue pasteur oui, mais cette femme ne doit pas jouer comme ça avec moi. Pour favor. Est-ce qu'il y a une réalité à ma sala? Quand collègue na yo to solo là. Hein? Eza malamu te makambo eko kitsa. Oui, za yo hein. Eza malamu te. Oui, za yo. Yo, on peut s'en raison. C'est là yo. C'est là au moins makambo na sala yo. Zoba. La pasteur. Yo, kota papa yaka. Kapoza mosene na nzambe yaka. C'est là yo. C'est là yo on peut s'en raison. Mati ngai motema yeleki ngai mayele yoki ngai matoi yemoni ngai miso nakoki kokanga motema te yetindi ngai na yemba na loyembo kolamu ya papoyo papa Fonsie nakoki kokanga. Alors faixa favor, batata, faz favor me liga depois de 5 minutos, já? Já tá bom, já, com licença, já. Oh, Fredinho, bonne santé. Bien, mon parceiro. Yeah. Acá, ó, yeah. Yeah, o que é isso? Fredinho, ndeni go? Bien, mon pasteur. Ndeni ndako. Ndako Bota sawa. mobimba. Bota pena sava. Pasteur azate. Te papa aza na ye. Ana mopaya mo baosolola. Bazapi we. Baza nasi bakozala na piscine. Nasi pa na piscine kuna. Esko Fredinho, ndeni makambo na o? Osalaka mambo wana ozosala. Mama bilamba. Nasalaka na ngai mais sikoyo nakoma nafongolisa nde ba magasin par-ci par-là. Ezatende na ala komema bilamba na ba maboko bote nafongola ba magasin na komi na 5 magasins. Oh, ah bon? En tout cas, nzambe pena osunga. Nazala ba 5 magasins. Mais mikolo nde na okende mingi Turquia. Nasoma bilo mingi na Turquie. So bali déjà. Mais non na balite. Donc ici il faut na mekana ko concentrer omoni tango zo bala ozo mwasi na yo oyeba ndenge nini ko sepelisa mwasi ozo comprendre ma pasteur na ko bana lo yengete en tout cas oza makambo ko sepelisa mwasi siko na ndenge eza bongo pena ma pasteur ko sepelisa mwasi ndeni bon za on ba le bitene ba sepelisa mwasi omoni ma pasteur le monde oyebisa omoni mwasi ndenge za bon faut sepelisa la chambre. Faut se pélisser dans le salon, faut se pélisser dans la cuisine, c'est tout dans la chambre. Vous comprenez mon pasteur?
yango wana naza concentré nanu dans nos bala obike mwasi nanga aza mwasi semo vous comprenez na préparer penza donc nazo préparer molo pona ye ay ma pasteur kazo zo ndeni yo za makambo eza bongo ma pasteur na kota na blaga te mwasi François tendresse donc soki ovani na mwasi faut sentir que naza njonanga na mobali na ngai vous comprenez ngana bana mwasi loko na vandi to vandi biso na biso basi simba te donc so na vandi na mwasi faut sentir que naza na mobali ma pasteur mais nzambe pena sunga ça va ça va makambo etambola bien siko apa mamba bilambo sala sumi apa mamba bilamba naza électricien naza réalisateur ya film naza caméraman comprendre misala na nyos tuna sala oyebi misala ebele talaka mwa mobali ma pasteur kasi pesa numéro na wana zana numéro nanga 927 77 76 22 na suka ma pasteur wape ya numéro nanga 22 na suka ya donc so benginga uzinga mbalamo ya comme ça pas na numéro na ndo bengi mais ma pasteur siko le be pasteur na zana na piscine tuko kitaka mbalamo te ça va zana si ça yana comment numéro na kuma kumbu to kenbiso ça va mon ici na ko kenbiso ya pardon zana na benga ya pour ya un peu compliqué mais ta numéro ni ça va benga action ma pasteur on bala c'est terrible donc moi si na vraiment pas aussi là frère Dieu c'est moi qui a c'est na je numéro no yo zata numéro na moi pasteur qui misa kasi pesa 947 28 70 56 ya zaka sala koitsa ya ma pasteur merci Fechamos na terra, fechamos no céu. Tudo tá certo. Pensando na minha família. Vai, xerife. bato ya mokili bokamwa te soki lelo Dr Alphonse akomi producteur ya bafilme frère pembe na pembe oya boss angola kikolo mbaba yebi mama na nza ba pambola na gisa biso e passer ensemble na baso tandi frère wana ko na mbongo ngande la ngai na pesa na do ba ko munga si photo sebela ko de bilo bipe zamba pesa okay frère wana mbongo ya ba jeep poto chine pamba pembe na pembe oyo eza kaka makambo ya nzambe oyo eza kaka bolingo ya nzambe boto ya bwana boye na mona te boto mayele boye awuti wapi bakoko sacrifice osengi ngai yango na ye nango liboso na bino naza na posa ya pouvoir emata mbongo ebakisama bakontrat ebakisama
nakimi kopesa bino leki moko oyo ya ngai yesa naye na ekozo na bino lokola meka sacrifice ya pouvoir. Nini? Papa ni nini? Kupanikete sana kina. Lelo il faut zambe asali. Il faut makambo oyo ekoma na suka. Okola bokotela ndako na zambe. Sana kimi tuzobondela, tuzobelela zambe. Yesu ndeko na bo. Mokeli na lola pepe mabele Zambo ya sala kama kambo wele kila kabato Seigneur Dieu de grâce na yiki o ezali impossible liboso ya batu ezalaka possible liboso na yo ezalaka possible liboso na yo yango na beleli yo na moment oyo na bomo ya mwana mwasi oyo Seigneur Zambe oyo kanisaka makambo malamu batu basalaka pona musala na yo kanisa yesa bisika motema na ye bisika molimo na yo ezali Seigneur na sengi okele na ko récupérer yango nazo déclarer vie na kati na nzoto oyo na kombo na Yesu Kristo intervention nyonso ya molili to sengi récupération ya molimo na ye na kombo na yo Yesu bien aimé to za concentrer tozobelela moto na Nzambe parce que tant nazobondela Nzambe azotalisa ngai molimo na ye babebaka deja mosika tozotinda moto na Nzambe mosika molimo na ye ezali Nzambe akenda korécupere yango ezonga bisika nyonso molimo na ye ezalaki ezonga sikoyo na kombo na Yesu moto etumba moto ezikisa misala nyonso zonga sikoyo nazobelela molimo na yo ezonga bomo ezonga bomo na yo ezonga bomo na yo ezonga Mireille bisika ozali yoka mongongo na ngai atake mosali na Nzambe zonga sikoyo au nom de Jésus-Christ bozala kimia azozonga azozonga azoya yaka au nom de Jésus yoka yaka molimo na ezozonga au nom de Jésus. Merci Seigneur, merci le roi des rois, merci le tout-puissant d'Israël. Na kombo na Yesu Alléluia. Oh alléluia. Zamba Zamalam. Oh alléluia. Oh gloire à Jésus, gloire au Seigneur. Alléluia. Zamba Zamalam. Alléluia. Lema yaka. Alléluia. Zamba Zamalam. Zambe na nguya nyoso. Zambe ya Abraham. Zambe ya Isaac. Zambe na Jacob na kumisio. Parce que Zamalam. Obika mwana yo Seigneur. Kemolo kumwezo kipana yo. Oh alléluia.
moi si fois soit tendresse. Donc soki ovani na moi si fois sentir que na za jonanga. Na mobali na ngai. Tu comprends? Ngana pas na moi si loko na vani to vani biso na biso basi simba te. Donc so na vani na moi si fois sentir que na za na mobali. Ma pasteur. Ok, ça là. Dernier ça pour maman a besoin de quand on a ma prière et ma serviteur awa semaine au Mobimba maman a besoin de mon abisso awa Nzambe a besoin de quelque chose on a été pour le boîte na on a Nzambe qui ozola bosser tout dans tête Nzambe ça ça ozongi zala awa na église au mi matin par exemple il faut Nzambe ça voilà il faut non, pas de problème, pas de problème. Oh, allô, bisous la reine. Ah? Oh, bisous pe côté toza na resa à quoi toi en église. Olobi? Oh, quel peut quoi kuna? Bon, ça va. Tout ça la boy. Boy na église mère. Na ojainda si na ojainda. Na epa passer apa mutombo. Tunaka pembeni wana isa kutu pembeni ya centre ya Alphonse. Boya naika na église vraiment moi ça le trimestre tête. Boya. OK. Tous allez bien vraiment. Boya naika na église solution pour ça ma. Merci. Yeah, OK. Pasteur, après le petit bonsoir, je suis moi c'est grand frère nae, grand frère kuna kwa hii. Nani? Grand frère kwa hii. Yake? C'est à quoi kuna lisusu. Non, il y a quand l'église là pour tozali. Na kimeyoza na eta ya kusambulia ke. Zala na kimia, ma fille, baya na Nzambe après sa solution. Papa Alex. Oui, biso ngba na église. Na ils sont déjà baya. On peut s'adresser à l'église. Déjà adressé. Précisément et pas pasteur Mutombo. Si, na pesa. Ça va. Zala na kimia ma fille, baya na ye lokola za ba pesi solution na kamono ya ye penza ke za pesi solution ezata na za kimia ni vraiment kozala na kimia OK baya na ye Allô, frère June. Ngama pasteur. Yaka non. Yo bon c'est vraiment bleu mo ya ko ananda. Na vraiment pour ça nous yasi ko. Ya, ça va na odi là. Non, zéro penasi ko ya. Ya, OK, merci. Combien de minutes à peu près? Ah, 10 minutes. Yeah, non, je vais l'exater. Non, je vais. Oh. Non, pasteur. Bien. Oui, que tu as dit solo na papa Muninga pour na concert ya frère Blaise Maka.
Oui, bien. On fait la papa. Donc, il a 5 coups d'exquise. Enfin, qu'il y a un problème. Vanda la bingo capo bon, c'est la cave comme un courant. Il vanda fille, vanda. Il y a ça, problème. Non, il y a non, tu as dans la chambre, dans le lot, non, il y a. Ça, c'est la gamme en courant. Et où, mais la tête pas même 10 minutes. Il y a ma pasteur. Non, ça rapide maintenant. Ça, le mot qu'on a fait de chambre, non, il y a casse, pas même 10 minutes. Mais la note, ok, nous casse. Ça va prendre, mais tu mets ça, non, qui parce que papa mon numéro c'est l'angaï. Non, il y a pizza. Ah, il y a. Ma pasteur. Mais ma pasteur. Ça va, mais ma pasteur, tu me la tête. Na me la tête pour me faire pour. Ça va. Le problème est ça. Nous avons Zélissa, c'est un grand homme. Il y a Mboka Oyo. Papa Moninga, c'est le producteur numéro 1 de Mboka Oyo. Vous comprenez? Donc, les aboués, nous avons décevoir été. Nous me la tête parce que ça va. Ça va où, mais la tête, n'a pas amené chaud. On est passé là, on a été faisant un coup sur coup, on a été passé. Donc, ils ont simba carte, on a évité, on a bien écouté là, on a pris oyo. Tellement on était là, on a évité Bassiga, nous sommes là, on a été Bassiga, on a écouté. Et puis ça coup sur coup, on a bien pris l'hôtel là, on a passé. C'est un frère Serge, t'as la carte, t'as la non, soyez lignes, le ça, on a fait Serge. T'as la non, frère Serge, frère Serge. Ils sont passés au coup d'habitude. Pardon qui a soulagé pardon frère Serge je dis que banda na mona comme nazo attendre le bâti nanda ku bana bala nazo kana soulagement maman passé aux autres qui c'est passé à zone état na retraite aux autres qui dans nous pour la lecture mais maman m'embêter pas pasteur oh maman pasteur allez Ok, donc ici Zambé, le lot vraiment connu na presque deuxième jour, il y a retraite na biso, na profité absence ya balimusu pour la babini, pour sokola, pour kamwe kokolia, na meka pour réunir bino parce que oeza ka etali famille, tokoki ko traiter makamunyo na miso abatote. Alors jusqu'à présent na mabonde na ngai Zamba zo continuer ko convaincre nga que il y a un problème. Papa Ken, s'il y a un problème, oyo penza vous allez se sentir touché oya koloba okoyi koloba yango parce que jusqu'à présent nous sentir net freinage moko boye na prière tant on ça c'est pas pour na yo alors ce qui moi est en cours de soulagement entre la famille pour la motema ça va kanaka ka motema te pour la motema loba ta kufi pesa za tele na komi représentant légal mais image ya mwana na bino okobakisa pas apaisé biso église tokobotola mapango ya papa soki mapango ezali ya papa ezali ya jojo te ozambeka boye tokoyoka na kaka mais le problème eza ke tozala na kili yakosala nzambe esalema tobebisa kosala nzambe bato oyo azolakisa nga na kati ya ndako nga nazomona te mirene biso ata yo moko tala bato boye nazomona te ye moko azona paster
baproblème eleki kanda oyo olobi oza mosala nzambe papa sala mpo na mobali na ngai sala mpo na mobali na ngai naokoka te fongola nde motema frère Ken incrédulité ekomema yo mosika fongola motema loba kolokela nzambe soni te fongola motema ya na ngai fongola motema tokangwama yaya pasteur on a problème avec le pasteur soki kamwezana kobomba poena koloba on a problème te ke nozala problème eza sérieux papa po tozalaka biso mbaye na ndako bato oyo bayaka kobima na kati ya ndako na biso bazalaka wapi tokangaka baporte tokangaka porte ya chambre sikoyo babimelaka oyo na chambre babimelako loba tokelekele mona okoka nango ovanda na l'église batamilai boye te nayakuta makambo ebele bozala kuna ya ndako na bino bozala bino baproblème yaya mona bato ata kobetelanga kobetelanga te mirai nyonso eza oloba te mama ndenge tozosolola awa boye nzambe azocontinue koconfirme ngai qu'il y a des esprits de personnes où ils ont réclamé hier. Il y a des esprits de personnes qui réclament. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Voilà mon thème. Loba. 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 Confesse. Confessez. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Loba vérité. Au nom de Jésus-Christ, tombez la moto, tombez la moto. Le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Monte le feu. La moto, ça moto. Chicoye. Moto, moto, moto. Le feu. Forme l'air. Forme l'air. Un nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Moto, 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 moto. Moto, moto. Loba, loba. Loba na kombo na Yesu. Loba. Loba sio na kombo na Yesu. Loba. Loba. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Loba. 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 Au nom de Jésus. Loba na kombo na Yesu. Loba yo nani na kombo na Yesu. Loba. Loba. Naike. Bazo bazo ya passé. Bana nyonso. Loba confessé au kozala na kimia. Au nom de Jésus. Loba. Confesse. Au nom de Jésus. Loba. Si, Loba. Loba. Au nom de Jésus. Loba. Loba. Calmez-vous. Loba. Ya lisusu amida Nom de Jésus-Christ. nalengi na basemi na ye nyonso kama naliaka bana basi nalingi na ye moko yesala kokite ya mama basona kaka bazwa ngai mpona na yesa napeti noko pamba yango nakoesaki ye aye awa na ndako oyo ya biso Kimia kinotoroka. Loba sikoyo banani batikaki nyonso nasalaki mpona ye. Loba loba. nazwa kisi ya mbongo epembe te omoni
Nzambe. Allez, kana ko bongo. Ah, ouais, ça est Pasteur ko yokala makambo yoka. Qui est d'abord? Bible dit toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Vous avez la kinya ou ils église pour trouver solution dans les camps. Et ça, ma caisse la binote makambo est bini. Ce qui est bini, c'est par la puissance du Saint-Esprit. Vous avez la kinya, tout régler makambo. Éternel Dieu de grâce, na saint présence d'esprit, na moi na yo, ngoro na yo, ekitela yo, na kombo na Yesu. Ken, na kombo na Yesu. Amka, talanga, Zambali yo mingi, yokanga. Est-ce que ozondima ke Yesu akufaki pe asekwaki pona yo? Nandimi pasteur. Landanga na libonde. Loba mukonzi Yesu. Na ye pa na yo. Nandimi. Pokoma mwana na yo. Yambanga yo. Na bolingo na yo. Ya bonzambe. Makila na yo. Esokola ngai. Epetola ngai. Molimo na yo. Etambusa ngai. Yahweh Nzambe na bikamwa. Topesho merci parce que on dit maka ko perdre ba oya yo te. Ngoro na yo ila ta ila kombo na Yesu Kristo. Amen. Jésus. Ken. Papa. Ken. Oh yes. Oh Ken. Jésus. Maman Bijou, bozala na kimia. Bible lobi, le salaire du péché, c'est la mort. Et le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle. Ndeko Zambé alingaki te a continuer ko vivre na vie wa zalaki na ngowana. Zamba sepeli lokola yambi Yesu lokola mokozi pe mobiki ici. Zamba récupérer molimo na ye. Il est parti. Il est parti vraiment. Papa. Il est parti vraiment. Maman Bijou, Oeza, Makambo ensemble. Eza ba mystère ensemble. Il faut que tu comprennes ça. Musika maman. Il est mort à Koufi, il est parti. Il faut beaucoup mis ensemble là, c'est circonstance. Beaucoup mis ensemble. Voyez pas que c'est une époque où il y a ciment. Il faut beaucoup mis ensemble.
olobi nini? Oh, akufi na nini? Bosoki 2 jours na église. Oh, comment malade on est nini? Ah, bijou yo pe les sous. Ah. Bon, ça va. Na komana na staff abana kukopa ya papa Jerry, na papa Brunel Weya, na Semila na pesa bango nouvelle. Semila mbala mama Jackie wana na mwana Bela. Na Edomba ki président, na pesa bango makambo ekweli biso. Hein? Faut que tamboula te ko tamboula na lukata moi quelque chose dit. mbaya seke bana bango kaka misatonde bazuwa solution mibale bazonga ndako toyoka pesango bakufa ye kashelokweka mwishinga epai ya tatuyui kasheloko elekeli mayele na ngai epai ya tatoyo ye epai ya papa Francis oko na ye atomboli kitira afrikeno asimimaki naipa tosolo noko pardon na itosolo ozaka noko nanga pardon noko limbisa ozaka noko nanga pardon noko pardon yo machuda mandani noko pardon limbisa noko ozaka noko nanga pardon noko beto na yela yo noko ngwana limbisa pardon noko naloba nanu limbisa noko kenda kusenga to pardon noko nanga noko ozaka noko nanga moko limbisa lungwa wana limbisa noko limbisa nazana noko mususu te lungwana wana na limbisa uzana noko nanga yo usambusha ngana ide pardon noko limbisa emonu ndogo beta limbisa yo kangana noko yo kangana ndubi beta ngaite usambusha ngaba beta ngai ngana zana bundoki basubile pati chenyo ikufile pana mite ayelelu limbisa ba luba uyeli ni limbisa noko na loba ngana pardon noko nanga nana noko mususu te limbisa noko neko découvrir mutazo lia baneza beau frère to découvrir ngone église noko yango na ko sengo pardon na ona sala ki limbisa noko kozaka noko na ngai nana noko mususu te limbisa noko na ngai limbisa na yeba kite noko nazala ki conflit tellement que maloboloba yango ekota na mutu na ngake yo mutazo lia bana soka yo te limbisa noko na ngai noko tozi mutazo lia bana tozi pena mutazo lia bana wanda na noko nazalaki na yesa na ndako donc mutu aza kolia bana eza nde grand frère na ye grand frère na we wana abandi na mwana liboso mwana ya mibale siko alingaki alia lisusu mwasi na ngai esika makambo ekoyeba na wana ntango toke na église bazosambela mpo na yesa nayoka mwasi na ye abengi ngai o ye mpe akoyi kotoyi nde tobino boya na ye na église ntango baye na église koya na ye ntango bazosambela akomi koyambola o nga nde naliaka bana o nga nde nasalaka bodongi yango problème yango wana noko na ngai sikoyo ngana beta mapa ndenge naza boyo se na defa kesi pa ya Pedro kula kesi bakukundila yo se na defa opyaki kupesa yo maladi ukufa ndengo soko ibia mute ata geloro na hivi se yo Pedro kula kutiake serikei geloro kupesa kolbia ndengo za wana uzara deja na ya kukunda mabia kosala ngabo ite pa ngai kosala ngabo te kutu na zemi o elongwa ye mutu alia yango yenda sala lia sikoyo yo kenda pa yanga ngate ubeti ngai sikoyo nazungisa malo limbisa noko limbisa zongisa malo za noko na ngai limbisa pardon noko sikoyo lungule makufu beti ngai limbisa noko zo makufi na yo kenda uzaka noko na ngai soko zi makufi na double kenda ngona limbisi limbisa noko na ngai limbisa pardon za noko na noko mususu ke pardon noko na ngai limbisa mama kufatika ngana maboko na yo noko pona ukima wapi yo nde noko na ngai mama kufatika ngai pa na yo noko soki okotika noke pa nani limbisa noko natikala na yo limbisa noko soki olobili soso ngana kokufa noko na kosuka wapi limbisa noko natikala na yo mwana alimise yo pasoki na tali ay taula mate soki na baki soy di kolo ikuzunga kaka na ilo
nzambe alimisa yo adimisa mpe ngai ndenge nabetaki mabako nzambe ezalaki yango kanda moto esalaki ngai sakomona mwana oyo kadi ate sinze kitoluka otobula kosinganga mwana kashelokweka mwishinga epai ya tatuyui kasheloko elekeli mayele na ngai epai ya tato yoye epai ya papa Francis na ye atomboli kitira fielo asingi mape yangola Allô. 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 Bonjour Thérèse. Nangola yesu kisotimia. Mingi ni yoto. Ça bien. Nangi tu naona mulimbisanga mama. Est-ce que ozakana likambo moko boye ke obombela ngai ça fait déjà 8 ans yango oyebisaka nga te. Problème ni. N'avons le problème te. Te na lobi na tu na est-ce que bami balé yango na tu na est-ce que ozana likambo moko boye te yo bombela ngai te yo oyebisa ngai te. Afonso likambo ezali olobi kaka na ça problème a oyebisa o te na bombe un peu likambo te. Usutu namba boso ya mibale ya misatu naza likambo oyebisa o te. Non, tu ne sommes pas mis ça, pardon, comment vous avez maman ban. Est-ce que aux en ali kamoro boité que yo bombelangai pendant ce temps où tozana yo tozarana yo et que yebisanga te que ndenge na tu ne bokolo ko yebisanga. Aux en kambote. Aux appels ali kambo ya par exemple ya bana oyo botaki 6 na sima par exemple nano yebisanga te pour naza surpris na likambo na yo. Oui, on demande un problème. Nous avons un temps de on a un yo. Il est comme nous sommes qui n'en ont bon te. Ça, merci Kassi. Ozalabi. Ok, conscience. Le colo yebi kamo de c'est dire oyebi kamo boye bisanga ite mais na ruben nako. Bazopeli comme malé ba prendre na yena lobeli yo. Bo fallait kana zo ngamba mo boyo ndika ko ebiso ba mo likambo. Ah. Basi ba yaki en Angola na sina zo ba mibale. Mais pour ma grande surprise ndé qu'on a vu au moment de azobetela nga lisolo. Hein? Et qui il paraît-il que là-bas na mibalo yebisaki nga nzoka ndisa ngo ba mibale te osaka ya na bana 6. Hein? C'est quoi Ah, t'es auto déranger ngai, on est comme dérangement. Franchement, oui. Ah, donc vous avez vu ça que dans ça là on te mangue ça pour comme dia vous avez na poto et le kolo yebi dia ki ningo za na plan ya kozwa bana na yo ningo kosa inga donc bono kozela ki tanga na kozwa bana wana na yana bango na tindi bango kuna après na simande o kokisa mission na yo ndingi nyu bono ko luka moni ke olinga na ongaite. So pour moni mo ente ko benga no pe souté. Tika na ko benga te. Oh. Ko benga te. Ah, je vais me sentir. Non, déjà, merci. Merci. Merci, j'ai été sur le Luka. Merci, vraiment, j'ai été à ma belle, merci. Nous, pour la bateau, nous allons passer,
bato bazokanga mbongo mpona bino bozala bien mais nzokande bino bozala basekret na bino ya babana 4 8 nyonso okobangolanwe abruche ujolush intendeluke yangola te muzungoto. Teresa, numéro de point. Problème? Qu'est-ce que ça faut soutenir encore? Assalim. Attends, tu fais une équipe, d'abord, c'est bien à chaque fois. Quand on va question Zanga Tina. Ah. À solo de Nia Lobino. Hein? Là, bah, t'as besoin d'un gars de la barre. À Lobino Nini, solo là, Lobino Nini. Ok. À mon dieu, tu as la force dans le monde. En France, il y a des gens qui ont la boucle à 6. Nous avons les camions surtout, qui nous ont malé, mais yo parce que mon tombala moko bon ne sait que na bana 6 tom susu angara linga tom susu angara boya na yo on a caché la vérité wana si qu'on a mis ni tu nous suis batté son na moi qui habite la vérité on a d'abord la téléphone ayo bebse nga mukona ngai ata mukona Teresa écoute-moi Teresa vous vendez mon bal vous vendez c'est combien de temps naïe donc tout mais bo ba mi balé to butinete na même tu na rapport naïe dans le bien, vous faites un mobile, ou 5 ans, ou 6 ans. Oui, ça mobile, tu es en balance. Non, moi, je suis en 6 ans. Non, au salama B, non, c'est au salama B, yoka conseil. Oui, au salaire, moi, ça m'a B. Alphonse, ça y est, mobile nayo, aza mobile nayo, bosali batin belé. Il fallait solo naï, il fallait que Alphonse ndo linga boye, naza la bana na autant. Yem da oyeba, soka linga ki na été. Alinga otika soka lingi yo ondi babana lelo atanga oncle nous ni lazare ba sabate Hortense wete obotana a kosinga ke na kishaza tika ibana so 4 ou 3 na yo kampa mutu mususu est-ce que nous allons content te Antonio yo zana Alfonso ibambela obana bota hier ba lelo ba miseke bana Alfonse. Non, non. Il faut se plaire que mon bal n'a pas aussi une esquisse. Pourquoi vous avez monté? Non, on a monté. On a tourné les nango. On a fait mon lat. Bazorata moi si na moral, au tourner les cambo. Mbali boso yami bali ya misato. Et après faute na maté. Maman les kaza onati. Maman qui va toujours ko boya ki ngana lo bali cambo. Maman les kaza yo. À venir nous à maman les noko liga mso bakena no malembi na tuna batatiana bakamana waza baona ngulana tatiana sunu Marceline solo sabazaona na leki na bango Flore babisinga komeko balikambo te bombela mobali na yo bapesa conseil mabe bakabete bazaba kamada mabe bakamada bona kondi mamonte lelo mutandimi kuzo na Afrique atino tilelo na Europe za bana e boy luka grave ezana noko bien mona rapport étrange Teresa, il y a un conseil. Tu n'as pas conseil que nous avons tout négatif. C'est vous avez l'ambition de c'est pas bien à l'insulter. Ah, c'est vous avez un projet dans la baie. Projet n'est non, c'est pas blanc à boiter. Non, c'est pas blanc à boiter. Est-ce que ce côté les autres box en moi? Non, ce côté là parce que Azan a raison, Azan bali na yo. Allo mo le banana friti awo. Na la ko a peso bongo na Europa. Na lo ko na sala monte. Ba parano attaque kamando mo sala monte. Papa ba na no botane ban. Est-ce que sala mo? Teresa, il faut réfléchir quand même. Il faut raisonner quand même. Il c'est qu'il y a un 6 mbala mo ngaka boya. Ongo bando so na mana so na malé pe na ebine no rebisa ye. Vous savez combien de temps? Malé mo pensez combien de temps? Avant de quoi embêter en la lembi na. Avant embêter pour la poto lelo. Tes potes tous la poto lelo, il y a tika la Afrique kuna. Et vous avez pas ça non d'accord té. Luka bo arranger bien en balle na. Té. Teresa, vous a pas na ngai, dans un responsablement à la moko, en Europe. Luka bo ngisa kuna. S'il te plaît. Naebi papa Alphonse. De cela docteur Alphonse na yo kaka yango. Nae a traité bien naebi. Naebi papa na docteur wana bigisa ngai. Docteur Alphonse tozo yoka zo sala sango mikolo yem takangi Luanda. Na yo kaka ba traitement traditionnel a sala ka. Na ki sango na ye mingi. Ye penza côté wana des fois té. Mais pour la nité ko pas papa Alphonse o luka solution. Docteur Alphonse mutasala masolo wana.
parce que nayo kaka batu babikaka bakendaka mosusu agite mais akepena boye simbi prêtre mais naza au courant que asalisaka batu oyo namonaka la solution na masolo wana ye pena ko traiter mobile pena ko zonga pena en forme. Docteur Alphonse a traité bien. Une semaine wana na du traitement na mona eke na bongi. En tout cas naza convaincu puis musani zo sepelisa peuple ngolo pe zo sepelanga moko pe. Baka oyo zo leka azalaki na problème kingandi akepa docteur Papa Alphonse a dû lango solution. Kutana docteur Alphonse va se retrouver normal. Naza bena épreuve. Do sango penda do. Na sunga pe batebele. Na nzela na pe batu mingi bazo ba gerizo ba bota babala basa pe makambo ebele. Papa Alphonse asungi batebele na ngola awa apesi batebele lobiko ko bota ma malade nyonso to azo traiter parce que na mona batebele bandimaka komanga boya non akenda te mena yebi ka traitaka. Petit frère na ngai azwa traitement pa na ye na mo eloko mo songo le dérangeaka ye par la grâce de Dieu na traitement na ye vraiment lelo to ana bébé la biso oya za docteur oya ayebi mingi konyeka bongo de conseil na ko pesa ozalaka bongo na ligne wana ko bunga nzela te. Alors a continuer na musala na ye ndenge azo sala toujours mais sala ngona nzela moko ezaki obanga nzambi na banzela na musute. En tout cas félicitations na ndenge ozo sunga biso mibali ezo sala penza malamu mingi continuer kaka ndenge wana docteur. Akoba malamu na kosala musala na ye asungaka population mingi atia mbongo liboso te ko bikisa bato lobika bato za na maboko na ye. Musala na yo ndenge osalaka yango pona kosunga bao bazwa mbapasi continuer na yango en vérité. Olingo boma libala na yo mobala boya yo basemeki bachola yo pona kobota te yaka ayo Papa Alphonse yaka nzamba kusala naluka kimwana makasi bato baseka hinga mingi libala na ngeni ngaba kupa kasi na nzela Papa Alphonse na tumwana na ngai Papa Alphonse oyaki kao fobima oke Deza mubima zemi zalaka te tala fubi tande na komo tamboli solution ezaki tanga na ye awa talanga libungenge ko Papa Alphonse nde suka na makambo oyaki akolela fobima ya koseka. Eu tinha problema de alcance durante 15 anos. Neste momento eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar. Nesse momento a minha gravidez está aqui no EPANO. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Alphonse. Esse testemunho é que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento, nem cheguei nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Alphonse, tentei, é para tentar, mas na verdade eu consegui o que quis, a coisa que eu quis procurar e consegui. E também quero mostrar que na verdade, minhas irmãs, quem que está precisando disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor e a fé em Deus, agora está aqui, já tem o meu bebê no braço. Alors, ceux qui l'ont libéré pour faire pour yo zangi kobota. Na ko regretter mingi. En tout cas, ko kanga matoi na yo. Misu na yo e mona kaka place centre yekina. Tala yo moko ba témoignage ndenge uti koleka. Olandi. Est-ce que maman, to pesa kaka bato wana mbongo po baya koloba na TV po na koluka nini? Mobali munene boy mandefe tondi na mbanga lokola fumbwa moto akomona na nzela komona mobali okaso kobala Facebook ba Facebook pe mabala ya lokuta makambo elengi te keskrona keskro elekaka na Facebook il faut chocolat ngai nokema na kologa ya maki ya bolumbu moyindo note fatala na bato baba boya bazuka na ndoki te moyindo ndoki te nzambe chocolat ngai moyindo longola ngai ndoki. akoyokaka njala tata na ye akoti na ezali boye yokokota malewa abite yo kokozwa mosala te eza na libota ya soto freneur eloko na yo oyo po mbala nako pembe na koya bima na kaisi nono libanda bima na libanda
Kanza oyeba boulot oyo eza boulot oyo koyede na bafamille ya biso avana babilo mosu eza babiloko komema na loyenge te yo mpena namoni ya moko mokotisa mpena loyenge na boulot nayebisa ko kogane kozwa lare awa na kozwa lare na bamoko ya bangola oyo eza yango baje moke avana oyebi motu mpenza wana oluka na vi na ngai eza yo moto banda oluka na ndeni mpo nga nayebi yo te mba liboso na mono nayebi yo te banda oluka moto ndeni nzambe na ndenge asala makambo na ye oyebi na moni mbango moteli beti o libabe te oza kitoko n'est-ce pas ozaka siri na kitoko na yo oza kitoko mais top kitoko wana yango te c'est qui compte kitoko ya solo ezali bizali mais sikoyo osala nde fort ochange habillement mpo oyo soki 10e jour oya oza na meme habillement oza elamba la tata ya papa ko nyokanga bato mosuku ata mpokuta atelema na nga te atelema na ngai abeba nga mamba ndako dande na ngai nga akomi awa topeli lusu balo bango na malebe beta oyosana ngai top taba otalanga be yoso tota misuni oui chérie ça bien ça va kuna ma ozoyo kati ozozwa kaka okokufa mwana okokufa ebisiyo toboma moto biso nyonso chama na sata mapimba valembi nakuna te loko yo okende pa Alphonse po abomanga kele ko ya pa Alphonse wana nyakisha makana melekolo etikwikilakwe kashilwiza lwabaka lunyara kushwe kashilwiza lwatanina mavipi melo If you want to know how God is working in Africa toka bwana na itala kutu na keko beba na noko na ngai na beti noko na manke noko naza kokanisa ke noko nde aza sima likambo wana ayebi likambo wana nzoka eza bongo te nzoka nde beau frère yango nazongi mpe nsima ntan moko boye azolobelangaki o nazalaka na leki na ngai moko kaka na bana na ngai ya mafuta wana c'est-à-dire aza koyeba mafuta ya bana mpo aliaka bana azolia bana azoyoka mafuta na bango alors ngai papa en tout cas ngai na yesa libala eza lisusu te. Ok, papa Alex nayoki yo, je crois to meki ko partager na yo mingi sur le Cameroun, mais je te vois au tikali toujours strict. Réalité à libala mutu aza na kati na ndako nda yebi réalité na. Alors oyo nga na kosenga na yo na ko respecter décision na yo, mais to tikela molimo mo santu esika a conseiller to asala. Ce qui est ça moi sinayo, beaucoup se réconcilier. Mais ce qui est moi sinayo te, je vais respecter ta décision. Mais tout ce qui est mon santo espace pour asala. Molio mo santo sa yo kelinga. Molio mo santo sa yo kelinga vraiment. Yes azali sous moi sinangaite. Ça va mon frère. Na yo kiyo conseil moko na zo pesa yo. Outi ko le kana bitumba makasi. Sérieux sans soki oyaka na ye awate. Na dernière minute so bon ka boke l'hôpital bo mbele to perdre. Alors kanga manaza ni pesa na musala na za
Je trouve en toi une semence ya Bonzambe, ya muto ya kosala nzambe. Mais mi pesa. Tika kozala lokolo libanda, mususu na kati ya mai. Le mieux conseil na kopesa yo yango wana. Seigneur, Dieu de grâce, natiki Alex na maboko na yo. Na ba problème nyonso akusa nango liboso na nga en tant que mosali na yo. Kanisela ye, salela ye, sunga ye. La tradition n'est pas la sorcellerie, par l'inspiration. Problème dans les années. Aïe, c'est qu'on est pour un garage. Il y a des garages qui sont papa, na vivre en aïe, na zala naïe. Na quelqu'un a garage ou garage aïe. On est à pas banco. Garage ouais. Garage ou pour l'instant. Les autres filles freinaient à ben au garage ouais. Il y a c'est un plaisir. Non bana parce que nous pour ça ma mingi vraiment. Nzala nzala metaf ma ya zana mwana nzala nzala. Hein? Ba pesa comment il y avait 12 pam. Hein? Est-ce que garage que cela y est? Problème sur problème. Hein? Bon état ya comme na mo. Zemi on qui va supporter. Papa, itani na mwako. Depuis que la minute ça n'a pas si makasi. Maman, pourquoi ça m'a été la vie na vie? Nzala ko sala garage vous les a été azaki simple travailler so na so maman eta on nzala comme nango na minute pas regretter ma fille mon fils nzala hein maman ne la so mona zo kilo mawa na zemio za nana ko s'occuper na musique parce que nzala pour le moment nzala comme il bon ma papa hein Pourquoi suka ndenge ko bandenge ngo suka hein wala concernant ngate ce n'est pas talanga makamuna bino papa pas so ba benga ninga papa boss ko non sande ngana ki poto sola na ye nani Okota entrez s'il vous plaît. Donc asini na yebisi on tala donc mwana nga komeli boma na ndako kaka banolo na bilamba atikenda kupa muke apanzi biloko wa nzela kimi kuna yebite hein na bani ko landa eboti na pema bani abani ko bamanga na biloko Boa tarde. Papa, on na yaka kuna pa na kuganga mama pesa wa mama oyebi yango ona yaka kugangela yo na musala na mapebo zana mona garage na yo papa kusikisa ngate ngana usegate koseka nanga eza na ntina papa komona ngana etala zana kote c'était na laki boxer koseka nanga eza na ntina nazina vanda papa po vanda nazina ebisanga yo laki boxer o nataki mukwana pe na kuba na kututo yoka makasi mwana na ngai oyo nga na boti nzala na musala na mabe ya garage olingo lekisa mwana na ngoboma ye omuntu makambo na yo lelo esuki wapi yo le nzanzala yo kubili bomba nazoluka ye partout na omona ye lingo misala mabe okosa musala na ndenge nzambe te okota toujours banzela oyo ya mavwanga osilise papa papa naza monte osilise papa nanga yoka bino samba soki bazoba mibale bazosolola bebata mayele mibale moko soka alobi moko fa yoka papa nani soka te ngai zoba nandimi zoba yango papa na te soko nakosala na présentation o na ye azali pasteur na église pa inga na sambelaka na bite soki okoki kopermettre nga vanto banda masolo akoko cha mema biso na libonde na permission na yo po yo kolo ndako acho que termos uma oração. Está bem, vamos rezar. Santo Deus, obrigado, Pai. Te agradecemos, Senhor, pela essa oportunidade deste tempo, Senhor. A Bíblia diz que Tu és o mestre, o criador do tempo, das circunstâncias, Senhor. Santo Espírito de Deus. Amém. Amém. Papa, na Goloba, excusez d'abord les nazis à Loba.
ye ndenge alobi aza mwana na ngai ya molimo asambelaka na église place ngai nazokamba problème toza nango nayoki na mawa mpasi na motema komona papa ndenge ozokamba na oloba eloko moko na mokili makambo ekobombama me na nzambe likambo eboma eza te bible ezoloba na biso na livre ya acte chapitre 5 ananias na safira balaki bato oyo na boye balakisaki balingaka banzambe me komaki na ntango moko batekaki mabele na bango baye mpo bakabela nzambe eteni ya bozwi na bango na ndenge batekaki mabele me buzoba ekotangi na bango baye kobata banzambe esika balakisa nyonso ezalaki mbongo babombi baye kolakisa nzambe suka na bango ezalaki mabele esika nini aloba nini motu te na mokili akobata banzambe motu mpe te akokosela motu likambo azokanisa te likambo azokosa wana yoke ntina suka nzambe na biso amontiaka likambo na poli yango komona azolobama likambo ata ebatani suka soki emakana biso toye awa mpona problème oyo ya nzalazala oyo aza élève na ye ye aza mwana si tovandaki bafamille bato nga lokola papa na molimo nazalaki pesa tomekaki kobongisa makambo nyonso ndenge ezalaki mabe mais en réalité zemi wana eza papa dali zemi wana na nzala zemi ai situation zemi wana parce que excusez papa na meka kolimbola ye en bref na garage kuna paini kosalela kolo lupangu mama kolo lupangu na papa kolo lupangu bazana mwana na bango moko ya kizengi mwana wana simbala suka o papa ya kofinga nga futanga na zo solo na mwana monga mwasi mwana wana ya mwasi a se retrouver na zengi wa kizengi ngai ekse ya kokabela ye na mawa kaka tata na mama ya mwana wana bakanisi ke ngai ndenge nakabelaka ye ngai nde mutu na sente problème wana papa esali desordre tina foyer na nga libala na ngai ekoti na matata mais nyonso ebombama na nkuku tellement elakisaka maka kaka na poisa mama na tata ya mwana wana kizengi tellement basambelaka te bakenda na nganga balobi nyonso mutu nyonso oyo asente mwana na bango il faut asibir ba conséquences nina ya kosalama après quelques jours mwana na yo élève na nga nzala abandi liboma tofandilaki yango batu wana baye kondima ke biso batu tosali boye mpona mwana oyo élève na yo nzala akoma liboma olandi nga papa yango ntango na tokoti awa papa ozogangela nga soki omona nga ke nazoseka kozanga koyeba papa ezali ngai te me na mawa oyo nga nazala ngo batango nazalaki na mwana wana nakomaki na point ya kopesa ye char ya chef ya garage parce que nalaki na confiance na ye naza na souci ya mwana wana malgré nalati beri oyo ya ngai te me nzambe akoyeba kofuta nga donc en bref papa pasi de maladi ya mwana na yo élève na nga ezali na maboko ya batu oyo basambelaka te ya mama moyindo na mobali na ye bango batu basali mwana na yo boye ngai nasambelaka namonaki paster na nga tokendaki tipa fami wana yango toye lisusu pa ya yo papa ya nzala ameki kobenga telefone na papa nsaka ezoleka te paster abengi eleki te bon nakaniseke tellement kofandaka na joi ngome mbiyavanga tomeki kobenga na mbiyavanga eleki kaka te bon tomonaki nini tosala te yango toye lelo toya koinforme yo ata mpe oyambaki makambo mosusu na telefone alaka bien te yango toye biso moko vraiment papa en bref biso toza nango yango oyo pa certifié algo pa terminal hk po de finalizar não temos mais vontade, mas o que é mais importante neste canto é que nós somos filhos de Deus. Amém. E por isso somos obrigados a perdoar, mesmo quando não dá.
Nzambe na ngai mokondo nonga devemos perdoar essa família e perdoe os anzas eza makambo eyaka ekoma lokola mwana nzambe makambo ekoyala bomoi oyo eza ya liboso te eza mpe ya suka te tolimbisa biso toyebisa rapport epai ya papa ayeba ke si tozalaki na libota wana tosisa makambo wana po pasi ozomona ozala oyeba malamu ke eza yo te e mabota mibale yeba mpe ke eza yo te ezazala suna likambo tokoloba te papa biso tomoni tokokende donc nasepeli mingi papa eskise oleki nazalaka na poto nasepeli mingi na ndenge boye komonanga mponangi na kanda makasi papa olimbisa ngai ndenge nayaki kotomboka nali moboti suis un parent responsable. Le monde a comme un état de l'ignorance. Mais c'est confiance, moi, là. Alors, le problème est sali. Nous allons tout communier. Nous allons regretter ma casse. Maintenant, il faut la monter. Vers 12. Yemoko. Problème, c'est problème. Pas le babo est pas ça le babo était. Papa, on a ma cam. Ah, ma cam. Oh, ils ont mon amour. Ok, on a un mois, on a besoin de 5. C'est la conséquence. Oh, ils ont mon amour. Il y a une chose. C'est garage wana kuna eza ya ye garage na ye mwana pala nzala nzala ase retrouver na se ça donc éviter nino ngala kusala o mapasi ezoleka na ngozo benga pasi yaka éviter ni na sala papa merci olimbisanga ndenge nagangaki Papa, vous avez bon Dieu, raison. On est mis on a ndako na kokolia te. Nzote koli. Wala usenga fanya ile kisasa na telema. Vital moza kote ya matete wana na tse wana telema. Ah na mpesho ba kokoka ete ntamusu. Papa, merci. Papa, je pas on a pas sur vérité, on va essayer bani. Papa, on décompte final bon, on peut s'attendre des comptes final. nayebite nyonso ezalaka mpasi nde nalobi ke napesaki confiance nyonso na responsabilité mpa na ye bakamino asuka ye moto abandaki kogere mbongo bakamino asuka ye moto amonisaki siko na lipoma boye tokosenga ye ndenge nini me na otala soki quelque chose ekozalaka merci wana teleka olsesi merci. Allô ma bijou. Allô bijou. Boni. Allô bien. Makambo na yebisa ki ya nzala nzala oyo. Vérité ko yebana. Kolo garage yaki awa. Baina pasteur moko ba yekolo ba vérité nyonso. Nzala nzoka bimaka na mwana moko ya mwasi ya kizengi kuna na garage na bango. Bakolo lupango wana mzanza mana mwana bango pa yokoma na zemi balakila nzala mabe yangwana mabe wana zongeli conséquence yangwana akeko kocha zemi na mwana ya batu ya kizengi kuna na minute yo lisuna zana lupango awa akira kosa mwana mwasi moko boye ye kolo garage bana basi pelo ko bayoka kateka kolanda bakwanza ye wana ase retrouver sur na zemi. La situation bien té comment tu na kikolo yebisa mama présidente mama Mimi Mbumba oya présidente ba teka ba rideau na ba drap de lit wana yebisa vraiment awa passe mama Mimi Mbumba oyebi yebisa nga situation za bien té awa ndako donc nazo batene na sala nzanza pas zo mona na té so zo kima côté nini donc na yebite naza na ndako mama siko ngana kugarde na ndako ka yo zali mwasi ya mwana na ndako siko vérité pe na yebite so po ya so kazalaki na état normal
na kutuna mwana na solo bina yebi yo papa waza pela mwasi na to ko vivre na ko bombo na ndako na ngati ko sunga sunga ti ko bota bosi wonga na ko bombo nene mama mengana ko bomba yo wapi eya ko bima susu te papa mo bima na mwana e baba ko luka makam te place makam tali simba nzelo ke makam bele bima na mamboko awa songi lalia oga papa na luka mwana ko bali boma azo bima na mwana na lima ka mwana te zelo soki nzala bongi nde to bengisa yo to yeba vérité etali ngai te sentir peut-être mbala solo ouais makambo bana fina non basanga sentir sentir kobanga te donc soki ndenge eza bongo soki kaka posa otinga na table ozo comprendre naza mpona yo naza mpona yo na kosepelisa oyo tomoni ya moke nga asakana te oyo ya moke nga na kokomisa ata na ba 5 donc soki ozaka na posa na ngai yobenga na yo ozo comprendre aza wana mpona yo nga posa na ngai eza mpenza oyaka naza mpona yo yakaka mpenza po inde aza bo azali na retraite oyani lelo te fo yakaka mpenza nalambe oni naso lobi yaka kolo mpe yaka naza mpona yo lobi lobi mpenza lobi na ba erni yaka ero nozolo aza te azali bana na retraite aobima lelo te lambelaka dongo na nzombo ozo comprendre na fufa masango yango wana mpenza yeso mpe na olambela yo na olambela mpe adongo ndongo kaka nde olobi oyo eza yango shango ya bapato tya mpona pamete bandi ozala na biso kaka combien te pesaka ta bejo toza bien papa kaka ndenge apôtre Jésus akotika biso ya ndenge makambo nyonso elekeli papa oyebi ke nakomi responsable ya communauté nalingaki mpe napuize mwa baide parce que toza na projet oyo apôtre Jésus atikaki ya kotonga na mapango nyonso oyo église ezali kose retrouver na baparase na biso nyonso il faut totonga na meke mpe koyeba mpe idée ya famille ezali ndenge parce que na minute oyo moi j'ai fait partie de cette famille yango omonaki papa ndenge otindaki ma petite soeur bien aimée Dorcas aya kobenga ngai nayaki mpe précipitamment lokolo olingaki toya na bandeko mosusu ya église ya communauté mais je ne pouvais pas amener tout le monde pendant que naibaki te likambo tokosolola en tant que représentant légal nalinga naya nanu tosolola nsima nde nakomeke mpe koinforme bango vraiment merci beaucoup papa mpona appel na yo vraiment nalingi nayoka oyo papa abelenga papa moni iloko mpenza ya motuya oyo ngai nabengeli ezali kotondaka kosumu mwana akendaki nga natekali biyepi eglise
kasi eza na makambo mosusu bino boyebi me misusu mpe ntango mosusu ya minene bino mpe boyebi te omoni ngai ntango nabandaka kosala banyama na balunda ya bakafufu azalaki mokie nakomi na mosala na ngai yama natekaki yango makasi ngai kafufu lunda nyonso wana bayebi ngai yango wana nakokaki kosala monika moko me koti ngai nalingi mpenza na souligne ezali makambo ya mapango nyonso bino kotila na eglise mapango wana nyonso bomonaka kotila na eglise ezalaki esusu te ezalaki esusu te mapango nyonso wana zwa ya sapu ya balanga ya rose ogelina petrangol ce n'est pas possible sambongo na ngai ya diama lokuna ngai nazalaki na mwana moko nalingaki mingi mpe mobali ezalaki jojo napesaki ye responsabilité ya makambo ezalaki ya ngai yokwana nabengi yo namoni makambo matanga eleki mikolo za kopusana nameka kuyebisa bino boyeba ke biloko nyonso wana ce n'est pas possible. Sœur Dorcas, tu savais ça? Oui, d'ailleurs. Oh, maintenant nazokamwa makambo oyo, mais ce que moi je sais est que mapango nyonso oyo esombama na mbongo ya église. Na tango ya apôtre Jojo papa. Église a contribué pour la kosomba mapango. Mais aujourd'hui nazokamwa papa oyebisanga ke mapango eza yo. Ils allaient à jeter, ils allaient à l'église, ça me dépasse. Ok. Waouyo. Nalobi hein. Ngai tata na jojo. Ngai na lunda. Na soma papa. Sina bisa kutsami. Iza private ya. Isika. Ngai borobana sala mapere. Biloko wana eza ya ngai avoka na ngai Marius Nkosi Eugene David yebi nyonso nasala mpona zwa biloko église eza na biloko te kwana ata sikoyo nako koluba ye kulumula batoli na bino eza sika na ngai église na bino ndenge eza wana nikoka kosomba mapanga problème ezaki papa ozomona na San Paulo totongi déjà na Kasenda n'en parlons pas tokosolola entre la famille et l'église tokoyokana oyo eza église ya apôtre Jojo ata akufi ata lelo nakomi représentant légal mais image ya mwana na bino bokobwakisa yango te papa azala apaisé biso église tokobotola mapango ya papa te soki mapango ezalaki ya papa ezalaki ya Jojo te nzambe kaka moto ayebi mais tokoyokana kaka mais le problème ezaki tozala na kimia papa pourvu que mosala na nzambe esalema tobebisa mosala na nzambe te papa soki akozala na mwa besoin moko boye tokosungana na biso yoka iza mwa bizaki moko na ngai papa te papa iza na mwa bebe iza ya ngai nyonso foto loba papa olingi il faut ngai tata kolo biloko na bino église tout travailler na contrat pourcentage na Afrika pourcentage ne va pas mais faut le futa ngai ça va iza lokula buza kufuta problème ezate tout ça la boye hein donc si vous êtes témoin il y a famille na église parce que vous semblez dans l'église vous appelez membre de la famille eza boye papa ndenge za wana tout ça la boye na revenu nyonso église akomanda kobimisa au moins 10% et vous allez na compte na yo papa ça va toyokani papa iloko na ngai papa na pango ya ngai
Na sombra. Dorcas. Tu pensa na 10%. Desculpa, papai, nem começa. 30. Ok, papá, 30. Desculpa, isso não joga com minha conta pessoal 30, papá. Hã? E usa burro. 20? Isso que 20. Olha a palanca, batica. Chamo bar. Ei, papa. Não me sala nzambe na bar. Nini zo sauver ba. Segundo dia suane 20. Daí, 20. Papa. Tô indo cá direto, hein? Sério, Dorcas. Pois a sala nzambe. Lokola mapango ezaya yo. Revenir sur l'église, tu vas nous payer 20% ici. 20% peut-être. À part ça, 20 ans d'individuation, il y a pas là. Papa. Non, papa, sans exception, Naya Palanca, Naya Petrangol, Naya Mambor, Naya São Paulo, Naya Cassenda, tout. Naya Rocha. Ça va passer. 20%. Passer Barnabas. Oui, papa. Dès que tu as la ndenge, passer Barnabas à lobby, à opérer 20% et si les papa. Et tout à l'heure, ami à bateau, ça l'église, ça les sauver, ami à papa. 20% et si les. C'est ça, papa. 20% vraiment. 20%. En dehors, il y a 20%. Ngaï n'a pas de décision. Mama ya Sara Mais ça fait longtemps. Non, c'est que nous devons chercher une solution pour nous. Non, nous devons chercher une solution. Élévation, il faut préparer les conséquences à ma maman. Est-ce que même si c'est une bande clôture, mais toujours la solution. Mais il faut tout le garder. Non, oui. Quand tu dis non, mais il faut couvrir. Oh, mon frère, il faut couvrir là. Maintenant, couvrir, il y a wapi. Azana zemi de Jésus. Je m'en ai niveau zemi comme. Abandulanda tu bandutambola ne partout solution zate. Yo zangai mon frère. Azayo meta ta niveau mon muzoko. Oui, bana basi virus mo sa kanate. Yo. Na ebisaki ye, je ne suis pas à la maison. Yo bon. Obike mbongo pesa solution. Pasteur Max. Zombongo. Mais Bakwanza ouais kokate, il fait la tête. Ça ce n'est que le transport mon frère. Il fait la tête même l'eau important. Aza moi ça zemi, il faut aller à Batondolo, transport. Il faut dans la salle de téléphone là. Pasteur ali parti héros. On a tellement ça il on a mis ça comme membre. Pasteur on va se faire ça quand même. Pour porter là pour la monter là on va camion ça. Bon, tomate. Moi, si toqué. Papa, les camarades, ils sont ça dans la cité. Donc, ça ne m'explique pas des choses. Le col a zaté, c'est mieux toqué. Tala, non, on est ça, ouais. Na lembi. Nebi qui osa essoufflé, nebi qui osa na kanté mois, mais Dorcas c'est yakana. Papa, bonne information na yo, ils ont 7 mois. Kalatena okekita. La yeti okutu konona sali ya. Não tem problema, vamos. Não tem problema, mas tem problema sim. Não. Se eu falar nos meus pais, onde é que vamos passar? Esse problema, yakana no toquei, naeba nini to sala siko. Kaka pona respect la pesa ko Kaka pona respect la pesa kayo. Papa moi na ndako mama zo tuna ngai, zeme komi na 7 mois kalatena okebota mobali akoya kan. Não tem problema, ni akere d'avant. Zeme za na 7 mois papa, na lembi. Na lembi. Yaka comme ça, transport ezali awa. Ozo transport lokola erezana nous ozongaka déjà. Déjà il faut que ça l'échographie, que la transport, faut que l'échographie. Tokoluka makambo nyonso to na talelanga sikoyo. Oza porteuse ya une vie, oza na besoin
mutu aza na kati na ya mona nabima pe mutu ya solo yaka toluka solution yo oza mutu yo kakangai moral ne fezalaka bien makanisi ne fezalaka bien talela ngai sikoyo eza mambo alimentation na yo talela Mama ya Sara Janer Adadie Christina Joan vraiment mboko yo tobiti tokusuka wapi Emilia nesa na mbongo te mwana ngai nini ya mbongo yo mbala mbala bisusu sene mbongo pinzambe na ngai ndo na mbongo peut-être ne va pembeni awa nzambe na ngai Emilia nesa na mbongo papa moshi papa konshumeni lwaka munyakisha makana pelekolo etikwikila kwe kashilwiza lwabaka lunyara kushwe kashilwiza lwatanina mavipimbelo If you want to know how God is working in Africa, just come to see Papa Fonso in Africa. Problem ni tanga mwana China no China. Eza problem ni atuka na ibiki nazeka na chambre en tout cas na bimi na kutia kanga mimba mona ibiki nini vraiment. C'est la première fois ça les boy. So vraiment na mona eko makabo vraiment. Parce que ça il sanga taka na ba crise aboye. Na uzombongo wapi pastor kala. Non problème ezate nzamba zali nzamba pesa biso solution siko. Zala vraiment na kimia komitungisa te nzambe na biso aza na bomoi. Bien que na okende sala prière mbangu babengi pe ngai awa na famille moko wa moni kuna otambola bona tiki mutu bakuna na lupango. Tokangi miso na biso de sambelo. Nzambe akopesa biso kimia. Etara nzambe na bomoi yonde kolona tango kolona biloko Seigneur yondo permettre kitokuta nsu na situation oyo nzambe na sengi kimia na opesa melaka mokilité et pesa mela mwana oyo. Na kombo na Yesu Kristu nazali kosenga mémoire ya mwana oyo ezonga. Nzambe pesa kimia, zongi sa conscience na ye au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, glorifie ton nom dans ce corps, dans cette circonstance. Na kombo na Yesu Kristu. Amen. Emilia. Papa Zana Kimia déjà a récupéré. Emilia. Déjà c'est un problème spirituel. Zambe a posé la main. Il faut namoni oyebi et pas nanga kunati. Nayebi. Bon. Place lupango église ezali. Sikona lupango elandi na somba pe lupango wana place na omona ka jeep eza na lupango elandi lupango église. Permanence eza wana na somba pe lupango na d'ailleurs omona ka jeep eza liboso wana. Mais mai wana ba frère bazawana c'est un problème spirituel. Nazoa kolandele wana dans quelques temps na sala prière place ba benga mbamba. Omona ba frère bazawana bazo sambela tika wana ngana sisaka o nazana ngopo ba benga mbamba nazoya comme ça na sala suivi ya kanayi. Papa. Kombo ni nani? Emilia. Yeah. Ok, merci. Yeah, bon, basta. Donc, pas na yo. Ça, c'est ma fiancée. Comme Nessie l'a donné. Hein? Ok. Yeah. Je pense à posa bosola propos ya makamoka za nango. Ok. Pour ils ont concerné vraiment ils ont dérangé fort. Yango wana alors comme il na za na relation na pasteur yango wana ameka un peu kotalisa makambo. Yango meni. En tout cas, enchanté maman Sila Doré. Merci papa. Je sais que nous avons apprécié biso grâce à quoi affecter ma vie à Batusus. Si Frère Gino
amemion esika oyo ayebi ponane. Alors je préfère que tomeka kosola en profondeur pour comprendre le principe mususu oyo bombami sima ya lipambo. Mais je ne veux pas que nayo kaka monoko ya fiancé nayo Jim. Je préférais que Yomoko o Milobela oyebisanga qu'est-ce que tu fais dans la vie et olingi Nzambe asala oni. Merci papa. De rien. Moto malade nyonso aluka monganga. Nga vraiment naza ba problème ça très sérieux. Non comprendre souti. Par avant, na bande ko travailler normal. Non somba biloko pour papa nga kenda ka balunda norte. OK. Nakenda ko teka na balunda norte na dundu. OK. Kapa masawe moya. Oh, uzamona lunda? Ouais. Vraiment? Non, moi na ya Luanda, pour fiancé na ngaza Luanda. OK. Mais pour les ara place ya musala. Quand même on taluka bénéfice na musala o yazo sala. OK. Maintenant papa dans un premier temps on comprend. Comment na kokyo somba biloko na tangi capital pe bénéfice na komi kuna na teka na capital fait comme kodinda ngai. Ce n'est pas possible. Papa, biloko nga na kenda koteka naza mutu na lela raté. Naza mutu au moins quand même to préparer libala. Lobi fallait déjà du noya kutana ba parents nyonso pour na makambu ya na komisika ya zato za sika moko. Mais comment mbongo wango biso to na ngai kuna so se déplacer na kemusika na kendo koteka biloko pona tozwa moi avantage mo pour aider biso na mariage. Parce que à peine mariage oyo mbongo kominga ko bunga. Donc papa na comprendre te. Donc na comprendre te. Non on a 21 jours na bidjuno. Kuna na okekoteka bato bafuta kanga neti Jean-Jacques Lidjaga za Djunguvu. A foot so razelo kwa futa. Mais a komina ko kimanga les grands boss le kwa ye. Mira sango kaka na Djunguvu ndenge moko. Vraiment. Papa non. Non comprendre te. Ndeko na ngai Régine Tumba azapi na Djunguvu. Ameke ko depsanga mbongo na bomele mobile nanga. Na zimbo wana na travailler nyonso ki papa na oyeba te. Au problème nini? Ni comme ni nezoela ngai on a ici du nanga bi memanga pa pasteur. Tout ça na on taba prière no so pasteur aloba to sala. To na ko sala tangomba nini nga na komata parce que na ba yanga yezo kende wapi nanya zo boto lango. Ba o yanga nanya zo zwe koma ya ye. Donc nzambe kande mtopia nga solution ngomoni to yepa na papa. OK, ma fille oiza problème ya muke. D'abord, eloko na kosenga na yo kota na ba principe ya Nzambe. Ozola na nga malamu. Respecter loi ou bien principe ya dîme. Nyonso kozwa ezala muke, ezala munene, reconnaître dîme ya Nzambe. Reconnaître dîme ya Nzambe. Et moi je vais prier pour toi. Nzambe na nga kosakate. Amen. Nzambe ya mbolokele. Papa Moninga Victor akosakate akosala je crois que ça va correspondre à l'activité mais quand tu as un principe je vais prier pour toi. Est-ce que tu as préparé ton offrande? Oui papa, on a préparé, ça vous m'a préparé. Il y a sans problème, je crois toko bon de la naini offrande na ezali oko pesango directement toko le kana essentiel hein pour na zo temps mingi vraiment au mokili otozali comme ya ba makambo ebele détaillisement. Non dino tika yemo kwa pesa. OK, ça va. Maintenant je crois que Fanda ma fille, Fanda. OK, Fona, na salle déjà prié. Excusez. Ah, comme ça, moi ça prier na moi ça djuna. Na ça soit djuna maman qui banda. Problème? Maman mio tu na papa. Djuna kuma da moi na kuyande bona nga na ko so anete. Ça va, avantage. Ça va, avantage pour que le sur là en attendant que moi je fais la prière pour ma soeur, la chérie. Oui, ça va bien. Action. Hein? Je t'aime, chérie Nazoa. Ça va, chérie, moi aussi je t'aime. Nazoa? Oui, chérie bébé. Moi aussi je t'aime beaucoup. Ça va? Maman,
okofukama tobondela. Ok, simba offrande non na maboko okangi miso tozobondela. Pesanga maboko na yo parce que yango nde esalaka. Éternel, Maman pasteur. Nous sommes mais le problème c'est que il y a ici qui n'a même pas section na sala. Ce qui n'a pas quand on a manqué na zana nani. Et on a même qui tout ce matin on dit que tout ça. Et on dit que comme tout ça matin là. Ça OK. Tout ce matin. Sima, na niku tunamona kesho atate basi msunge sio kwa nusai. Tisa calme, hein? Ouais, chérie. OK. On s'est gâté, chérie. Merci, ça va na kikasi. Yawe pambola misala na ye, pambola ba activité na ye nyonso. Tout royo azonga na témoignage pour la gloire de ton nom. Na kombo na yo Yesu Christo. Différence na yo eta isamana bomo na ye azonga Seigneur Dieu de grâce na cri de joie au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. OK, telema kaka ndenge na télémission au telema ya libela. OK? Que Dieu te bénisse. Dino, ça va. Courage, hein? Merci. Bona kopesha chimia. Moto ya bwana boye kati na mokili. Bona kopesa esengo e. Kozongisa mabala kobikisa babeli kobotisha e. Kozongisa mabala kobikisa babeli kobotisha e. Nazela ya mateya ba mama Sara libala nani ezonga te o. Nazela ya papa François asinini babota te o. Nazela ya papa François masukutu we moraide kutu. Oui, on demande un problème. Nga mona baki na tani ndio ngana ngana ebisera yo. Ili comme ça bakena na omba te. Ça va, merci Kassi. Ozala bien. OK, conscience. Lokolo oyebi likambo te c'est dire oyebi likambo oyebisanga ete mais na ruben nako. Bazopeli comme malé ba prendre na yena lobeli yo. Bo fallait kana zo ngamba mo boyo ndika ko ebiso ba mo likambo. Ah. Basi ba yaki en Angola na sina zo ba mibale. Mais pour ma grande surprise ndé qu'on a vu au moment de azobete na lisolo. Hein? Et qui il paraît-il que là-bas na mibalo yebisa kinga nzoka ndisa ngo ba mibale te osakala ya na bana 6. Hein? Sikoyo na Ah, t'es auto déranger ngai, on est comme dérangement. Franchement, oui. Ah, donc vous avez vu ça na sala o mutema ngé sala pour comédien ozali na poto et lokolo yebi dia kinengo zali na plan ya kozwa bana na yo nengo kosa inga donc bana kozela kitanga na kozwa bana wana na yana bango na tindi bango kuna après na simande o kokisa mission na yo ndenge nyo bana ko luka moni ke olinga na ngai te. So pour moni mo ente ko benga no pesulte. Tika na ko benga te. Oh. Ko benga te. Ah, je vais me sentir. Non, dérange, merci. Merci. Merci, je n'ai pas sur le niveau local. Merci, vraiment, je n'ai pas de basi. Nous avons la basi. Bato bazokanga mbongo mpona bino bozala bien mais nzokande bino bozala basekret na bino ya babana 4 8 nyonso kobomba. Faiblesse sexuelle, oh apanicité, bakiste oh bamiomio.
natala na batv nayoka na baradio ezala te o ngai natala na batv nayoka na baradio ezala te o mbaya shenke bana bango kaka misato nde bazuwa solution mibale bazonga ndako toyoka mpe tango bakufa ye kasheloko ekamwisinga epai ya tatuyui kasheloko elekeli mayele na ngai epai ya tatoyoye epai ya papa Francis soko na ye Papa, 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 papa Hein? Action. Papa. makambo otuna ngani yango wana boza ndenge moko ti oyo maiko bango ifo bakende mo epa bango oyo bamere soki bazoya awa bamama na bango merde babimisa biloko na bango aza biloko na bango bovanda biso ape bamerde po bambongo na depase na Congo koyaka na bino awa babombaka bino ebele na bandako wapi bino koza baza baza wapi bima bima bino nyonso koza badesordre bamerde na kati ya ndako oyo libanda biloko libanda à partir de jeudi pas chez moi ouais nous devons sortir Papa toke wapi yo vanda wana bino baro d'accord bilisa biloko toke suka dans okende wapi okende kota papa na bino papa ngapi o papa na bino babombaka bino oyo azala kuna na koti soki wapi ma bilisa biloko ani bokende kuna Kanga porte. Action. Merci beaucoup. Résultat, il y a un monde qui a la responsabilité dans biso. Ba mesure, il y a comme la kiss, il y a un monde qui a la témoignage. awa maman ngapena ni moraïd interne awa na kata sanki ya papa France. Oh malade maman nanga awumeli yango tango mulai awumeli yango ba 10 ans mais to tamboli partout to moni lo moko te mais to yepa papa Alphonse yango nde to yeko apporter aux solutions. Ngai maboko makolo za kovimbanga rapport sexuel kutu nazokoka kutu te na tamboli mingi na keba bisika ndenge na ndenge mais na yepa papa Alphonse vraiment Nzambe na vraiment asali kati na bomo ina ngai. Eu vim aqui comprar ela com pé cheia de dor e com picadela mesmo. Muita picada, eu estava a sentir o pé, mas agora que eu fiz o tratamento, a dor passou. Beba. Tu ya ki na eko so dolala ki le binda kufi. Mais Nzambe papa Fonce. Baya ko vi papa Alphonse a pena lobi ko eza masolo pena ya kitoko eza donc Nzambe papa Alphonse a sala pena. Umeli etumisi na mingi. Siko na moni vraiment ça va. Nazo remercier docteur Alphonse vraiment makasi vraiment na nyonso asali na nzoto na ngai. Botala vraiment malade ya boy vraiment bandeko nanga. Ngana talaka na télévision na yenga moko wa malade pesili.
donc natamboli donc solution exacte na ke hôpital ndenge na ndenge bambongo ekufinga ebele donc na ye papa France awa donc namona jupe na kimba ndeko na nga bande basi banonga sonda na ye papa France na senti bien na ok nga ba opérer nga déjà hernie esenga suba opérer nga pour la deuxième fois depuis 2013 na février ti lelo en tout cas na koma normal moni bino moko États-Unis mais nicho nzamba suni biso kuti biso na papa Alphonse nde muta traité nde muta kwa nezoni donc j'étais apenza musale sama vraiment nazo souffrir mingi na maladie déjà na passé 2 mois na maladie oyo yango wana toye apa docteur Alphonse apesi ngai kisi na mela nazali kondimaki à travers ekisi oyo solution ekozwama mpo tota docteur yaza kaka moko na naturel na kusalisa biso umela tikalini yo naza na hémorroïde na typhoïde ekangi kotia bare nauti ozwa kisi ya mondele na hôpital na lembi yango na yawa me nazili na kozwa kisi awa na biki nakombola hémorragie ebandaki kobimanga ekangami nioka nkawa ebandaki kotungisa ngai natamboli bisika mingi me namonaki solution te sikoyo naye papa France yango nazwili lobiko botika tembe bomoni nde nabiki te ndenge mbaso ezalaki ndenge nayaki te sikoyo ta ndenge nakomi bamiyibo ebelebele bazolia bato bambongo pamba kopesa mbongo malade ezosila te vérité ezali awa epai ya papa France natambolaki mingi mpona problème ya mwana ngai azali na problème ya ss natambolaki mingi nakende bahôpital ya monene nazwaki solution te ntango naye epai ya papa France naseki nakomi susu mwasi esengo pasi osala ngai ntango nalongwaki anakendeki na maladi bameki na badoktere na bame namoni kaka pasi yango ezokontinue kaka te lobiko ezali awa epa papa France yango toya epa papa France epa papa Alphonse botika tembe nga nayaki boye te ye nayaki nandimaki te sikoti nde nakomi nabongi nzambe azwa lokumu papa Alphonse mosaneke liboso eu tava doente, tenho hepatite, eu vivo na província, então vim aqui em Luanda, me sinto do Papa Afonso, me deu alguns medicamentos, tomei, agora já me sinto bem. Na yake apena mwaete wa ndeko, nina yake somo, nebela na dokufa, isipaka zele dusute, na minicho, nde nitama mwekiti, ezipeli dusunde watakima likasa, kaka likasa kaka bachawa, ezena lidusute mini te loko te. De Kabinda akunene na centre traditionnel naturel Docteur Alphonse Kuyana yo Ubika, témoignage. E o segredo das folhas?